Bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse là où vous êtes. Shalom, shalom pour le lokumu na Nzambe. Bien-aimés, tokomi na moment oyo, tobanda prière na kati na moko na lelo. Alors lelo programme na suzamwa mke a changer, kobanda partir. Il y a 16h30 qui nous 17h30. Et bien-aimés dans le Seigneur, toza ko partager maloba na Nzambe. Natina ya thème o toza na kati na moko na lelo. Ezali, Dieu changera votre malheur en bien. Nzambe nde ako changer mabe nyonso oyo bato bazo méditer po na ntina na yo. Nzambe ako changer yango po na malamu. Nde yango tozolika na ko partager na kati na moko na lelo. Na kati na Matthieu chapitre 2 à partir du premier verset kino na 14e verset. Bien mais dans le Seigneur pas bino bozwami. Nebi ke Nzambe akosala biso malamu. Pour être prier et salaka de bonnes choses na kati na vie na biso. Et pas une famille babi que nous okobala te mais prier et kopé solibala. Et pas une famille babi que okokote kate mais prier et ko salo que oteka. Et pas babi que oko musala te mais au travers de la prière, prier et ko sala que yo ozo musala. Et bien mais dans le Seigneur, ndiango tozo partager na kati na mokona lelo. Nzambe ako changer mabe nyonso o batu. Baleki mona ko bakokanisa pona yo. Nzambe ako changer yango, ako bongola yango ekoma malamu. Pambate Joseph aloba kiete mabe nyonso o bandeko le baligaki basala ye. Alobi ete oh le mal que vous avez médité de me faire, mais Dieu l'a changé en bien. Et Nzambe wana bireme makam tozoloba. Oh na kati na prière toza kosa na kati na mkono lelo. Tike ete Nzambe wana makambu ya bomo na yo. Oh batu baloke basalo mabe lelo est changé et comme malamu pour natina na vie na yo. Et bien mais dans le Seigneur, je sais que Nzambe wana oya sangiso suna kati na après-midi na lelo akosalo malamu. Yango bien mais dans le Seigneur, mabe o batu balokaki pona kosala yo Nzambe ako changer yango et comme malamu. Et bien mais yango tozozwa makomi na Nzambe na kati na mokanga ya Matthieu chapitre 2. Matthieu chapitre 2 à partir il y a verset 1er qui est a verset 14. Yango bien mais dans le Seigneur ko bomba message ote pona yo moko. Mais kana ko ba ko partager yango na bande ko mosusu po bango pe ba bénéficier na kati na maloba na Nzambe. Et bien mais dans le Seigneur, ma komelo bien biso boye. Jésus étant né à Bethléem en Judée au temps du roi Hérode, voici des mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem et dire où est le roi des Juifs qui vient de naître, car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Le roi Hérode ayant appris cela fit troubler à tout Jérusalem avec lui. Bien-aimé dans le Seigneur, batu nyonso oyo bazoluka basalo mabe bakozala trouble kokota na kana bango. Makomi lobiete il y avait des mages o batelemaki baeki pona bakoka kokuta na Jésus. Oh le roi des rois o alekaki na ko bakobotama. Mais bien me bake kokuta na kati na roi Hérode. Batuni roi Hérode. Babito ye pona to kongumba mela. Le roi qui vient de naître. Et bien l'objet baneko marcher au travers ya étoile. Oyo e baneko tambwisa bango. Et bien l'objet roi azalaki troublé na kati ya visite ya ba mange. Et bien menazo ko ebisa yo. Ozana étoile moko na kati ya vina yo. Ozana étoile na kati na vina yo. Peut-être yo ozomona ngote. Mais batu bazomona étoile kati na vina yo.
bato bazomona étoile eza kati na yo. Peut-être yo zomona ngote, mais je tiens à te dire, ozana étoile kati na yo. Moto muso ozana étoile ya mbongo. Moto muso ozana étoile soki obondeli pona bato. Bato bazomona kembo na Nzambe. Moto muso ozana étoile na kati ya vie na yo, soko lobi loba moko bato bazoyoka. Pe bato bazakotosa, ozana étoile. Bien mais na kati étoile ozana yango. Ebele na bato pe étoile yo zaki nango lelo ezali bongo yakoba kozinda. Étoile yo zaki nango lelo ezako fonctionner les sociétés. Eh bien dans le Seigneur, étoile yo zaki na yango ezaso en fonctionnement te. Bien dans le Seigneur, na kata musa na Nzambe ozaki na étoile soko zakoba ko évangéliser bato bazo epa na Nzambe ozaki na étoile. Oh, bien dans le Seigneur. Mais étoile na lelo, ezongenga lisusu te. Mais lelo, au travers de cette parole, étoile na yo, esengel engenga. Car la Bible nous dit, oh, la lampe, on le met toujours sur la table pour éclairer. On ne place jamais en dessous de la table, mais on les place sur la table pour éclairer. Et bien dans le Seigneur, étoile na yo lelo, au travers de cette parole, bien aimé, ça, c'est que nous venons de lire, et c'est logos. Mais c'est que remanango, et quand on a katia vina yo, oh yanda basanta, ba yanda kashende bere, bien aimé, pas yo osali, na zolo ba ete, ozana étoile, étoile na yo lelo, et c'est que engenga lisusu. Étoile na yo, et c'est que engenga lisusu. Na famille na yo, ba mona ke étoile eza kati na yo. Eh, na église na bino, ba mona ke étoile eza kati na yo. Na kati ya ba camarade, ba mona ka étoile. Oh, ezali kati na yo, bien dans le Seigneur. Mais elles ont fonctionné les sous-soutés. Mais tous ont parlé sur la parole de Dieu. Nzambe, akobongola, malheur nyoso. Ya vina yo ekoma malamu. Na lobite melelo. Lobite melelo. Na zolo balabatu na kondima. Car la Bible nous dit, voici le miracle qui accompagneront. Voici les signes qui accompagneront ceux qui ont crié à mon nom. Et bien dans le Seigneur. Et toi na kati ya vina yo. Ezali. Batwazo mona yango. Mais eza ya kozinda. Et bien aimé, eza étouffé. Oh, ma commune l'objet, vous avez commencé en esprit. Qui vous ensorcellerait? Vous avez commencé en esprit. Qui vous a ensorcelleré? Oh, bien aimé dans le Seigneur. Au tellement. Et toi na yo et tellement. Mais le Seigneur et toi na yo et tambola les sous. Le Seigneur batuba mona étoile na yo. Biro bite ba mange ba ote ki mosika. Mais ba moni étoile à Jésus. Ba ye pa ya oh Hérode. Po ete ba loba a etoza kolanda. Oh étoile et pa moana. Oh le roi qui vient de naître. Biro biete. Hérode azaki troublé na kati. Azaki troublé na kati. Oh, ya visite ya ba mange. Na ekoyebisa yo. Makambo nzamba kosala kati na yo. Ekopesa trouble na ngambo ya banguna. Na zolo bapona moto moko moto na kondima. Et pas yo zana bi kozobeta maboko. Et pas yo zana zo sentir char de poule. Oh, molimo na nzamba za kotushe yo. Et pas yo zali bien aimé zo mona amen na yo. Oh, bien aimé dans le Seigneur. Oh, nzambe wana akotrouble. Akotrouble. Batu nyonso bazwi ba décision. Pour la basala o mabe. Batu nyonso bazwi ba décision. Pour la basala o mabe. Na ekoyebisa yo nzambe akotrouble bango. Nzambe akotrouble bango. Et bien aimé, batu ebele bazwi ba décision mabe pona yo. Kaka ndenge otambolaka. Kaka ndenge ozosala. Oh, bien aimé, batu ebele bazwi ba décision mabe pona yo. How many people, oh, they already take a decision about you.
You don't know, but many people are taking already decision about you, about your family, about your entire family. Many people are got already decision about your family. But what now I came to say to you, oh, Nzambe akotia trouble na bato nyonso. O bazui ba décision pour natinga na yo. Na zolo ba bato o bazui ba décision pour natina yo. Nzambe akotrouble bango. Bien me yoka na kati na ba gouvernement. Bazana ba décision baza kozwa. Na kati na ba gouvernement, na kati na ba konzi ya mboka. Bazana ba décision baza kozwa pour natina na yo. Mene ko bisa yo. Makomelo biete Joseph alobi, vous avez médité de me faire le mal. Mais Dieu l'a changé en bien. Batunyo soazoni gaba salomabe. Na ba décision no se bazui. Pour yo progresser te. Pour yo te kate. Pour yo mona kembo na zambe te. Pour yo zana stabilité te. Bien aimé koloba te. Zambe ako changé. Ba décision na bango. Pour être eko mamalampo na vie na yo. Ma commune biete. Matthieu chapitre 2 verset 4. Il rassemble tous les principaux sacrificateurs et les scribes du peuple et ils informaient où devait naître le Christ. Ils lui dirent à Bethléem, en Judée, car voici ce qui a été écrit par le prophète. Et toi, Bethléem, terre de Juda, tu n'es certes pas la moindre entre les principales villes de Juda, car de toi sortira un chef qui pètera Israël, mon peuple. Alors Hérode fit appeler en secret le manger et s'enquit soigneusement auprès d'eux. Depuis combien de temps l'étoile brillait? Puis il les envoya à Bethléem en disant, allez et prenez des informations exactes sur le petit enfant, car vous l'aurez trouvé, faites-le moi savoir, afin que j'aille aussi moi-même l'adorer. Verset 9. Après avoir entendu le roi, ils partirent et voici l'étoile qui avait vu en Orient marcher devant eux, jusqu'à ce qu'étant arrivé au-dessus des lieux où était le petit enfant, il s'arrêta. Quand ils aperçurent l'étoile, il fut saisi d'une très grande joie. Ils entrèrent dans la maison, virent le petit enfant avec Marie, sa mère, se prosternèrent et l'adorèrent. Ils ouvrirent ensuite leurs trésors et lui offrirent en présent de l'or, de l'encens et de la myrrhe. Verset 12. Puis divinement averti en songe de ne pas retourner vers Hérode, ils regagnèrent leur pays par un autre chemin. Bien dans le Seigneur, baluki étoile, bamone pa nini Jésus abotamaki, bayena ko trouver étoile, banguma meli Jésus. Et Bible obiete, oh roi Hérode, abane koluka sala mabango mabe, asala petit enfant mabe. Oh Bible obiete, et pa ibakendeki. Nzambe alobeli bango na kati na songe. Nzambe avertir bango na kati na songe. Tika Nzambe abalako bakotalisa yo. Maboma mi okutu yo yebite. Tika Nzambe abalako revele yo. Maboma mi afami na yo. Maboma mi afoye na yo. Maboma mi afitir na yo. Na kombo na Yesu Messia. Oh, la Bible nous dit, il y a rien qui doit être caché sans être révélé. Nzambe wana, o toza kobondela lelo, o tozo tanga maloba na ye, tika ete alekala koba kopesa yo révélation. Et pas yo zali bien-aimé, ndimengo na kati na kondima. Oh, parce que Nzambe asala kaka na kati na kondima. Bien, mais quand il y a la foi est in kabiso tondima. Quand il y a la foi, bien, mais la foi détruit la malédiction. Origine nyoso oya mabe eza na famille na yo
Mais quand il y a la foi détruit la malédiction au nom de Jésus-Christ. Et bien, dans le Seigneur, ma commune obiete, Zambe alobeli bango, bozonga lisusu te, na nzela wana pona kokuta na Herode. O nazoyebisa moto moko, nzela bato bazoluka baboma yo, nzela bato bazoluka basala mabe, Nzambe akolongolo na nzela wana, Nzambe akolekisa yo te na nzela wana. O nazoloba pona moto moko, Nzambe o toza kobelela lelo akolekisa te na nzela bato bazolinga basala mabe na kombo na Yesu. Yaya eza na bato ebele ndenge tozali boye, kaka ndenge ozalaka na mwasi na yo basepelaka te, kaka ndenge ozalaka bien na bato basepelaka te, kaka na mosala ozosala basepelaka yango te. Oh bien-aimé, bato bazoluka na nzela yo koleka mpona basala mabe. Nekobisa yo Zambe wana akolekisa yo susu te na nzela oyo bato bazoluka basala mabe. Bien-aimé, Nzambe avertir bango divinement abi bozonga lisusu te na nzela wana. Nekobisa moto moko boy oyo zolanda biso na moma oyo, Nzambe nzelo bato bazolinga basala mabe, Nzambe ako permettre te yo oleka na kati na nzela na. Nzambe ako permettre te yo oleka na kati na nzela wana na kombo na Yesu Mesia. Makomelo biete na verset 13. Lorsqu'il fit partie, voici un ange du Seigneur dit, lève-toi, prends. Il dit, lève-toi, prends. L'ange du Seigneur apparut en songe à Joseph et dit, lève-toi, prends le petit enfant et sa mère, puis fuis en Égypte et restez-y jusqu'à ce que je te parle. Car Hérode cherchera le petit enfant pour le faire périr. Joseph s'éleva pris de nuit, le petit enfant et sa mère, et se retira en Égypte. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambe atindi ange pona koyebisa oh Joseph na ndoto abizua mwana Jésus-Christ zona mama na ye bokele ko se réfugié na kati ya Égypte. Yaya tozote ya maloba na Nzambe pone sunga biso toke na kati na prière. Tozote ya maloba na Nzambe pone sunga biso na kati na prière. Oh bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe a révélé bango bazua mwana moke Jésus bakele koyeba ko se réfugié na kati ya Égypte po ete Hérode angia sala bango mabe, angia sala mwana mabe. Yaya Hérode atemi na mopanga pona sala Jésus mabe. Oh Bible biete Hérode abali ko luka aboma bana de premier jusqu'à de 0 jusqu'à 2 ans. Ma comme biete Jésus balukie bakanisi Jésus akufi aucun Jésus se bakimaki na ye. Oh bien dans le Seigneur ba innocent de bakufi neko ibisa moto moko zolanda maloba na Nzambe la tepoka lelo batu bazoluka baboma yo mopanga etelemi po baboma yo bakozwa yo te nabi bakozwa yo te. Oh mopanga décembre esili kotelema pona baboma yo nabi bakozwa yo te. Oh batu nyonso misala mabe batelemi na mopanga pona baboma bino pona basalo mabe. Oh makomelo biete oh toute langue, oh biolo biete toute langue, oh toute arme forgée contre nous sera sans effet et toute langue s'élèvera en justice contre nous. Oh tu les condamneras. Bien-aimé, arme nyonso o ezotelema na mois de décembre na kati ya famille na yo na kati ya bakamarade na zinga pa yo sali nekobisa yo arme wana ekozwa yo te ekozwa bana na yo te na kombo na Yesu Mesia. Oh makomelo biente ba revelaki Joseph na kati na songe
mais le nom n'est qu'on révèle yo au travers de Malobana Nzambe. Car la Bible nous dit, dans leur détresse, ils évoquèrent l'Éternel. Psaume chapitre 107, verset 17 à 20. Dans leur détresse, ils évoquèrent l'Éternel. Et l'Éternel envoyait la parole. Et la parole guérissait. Cette parole de cet après-midi, Belmeti qui était Ebikisayo. Mon panga nyonso etelemi. Na kati ya musala. Mon panga nyonso etelemi. Na musala na yo. Mon panga nyonso etelemi. Na kati ya famille na yo. Mon panga nyonso etelemi. Na kati. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Na monde entier. Oh, pour les salomabe. Au nom de Jésus-Christ. Et ça l'a brisé. Dans le nom de Jésus-Christ. Toute arme qui est forgée contre toi. Oh, bien-aimé, au nom de Jésus-Christ, tozo condamné ango, na kombole ce Messia. Ma combien l'obiete, Joseph a l'obi, bon médita ki bo salanga mabe. Yaya, batebele bazo médite ba salo mabe. Yaya, batebele bazo médite ba salo mabe. Men Nzambe wana, albi an Joseph abi, oh, ils ont médité de faire mal, mais Dieu l'a changé à bien. Tika Nzambe a changé. Makamumo koma beba zenda basala pona yo. E bonga me koma malamo. Na zoloba. Makamumo koma beba zenda basala na musala. Nzambe a changé ango yaya. Non nom de Jésus-Christ. E bonga mamalamo na komolo se Messia. Na zoba na motomboko lelo. Makamumo koma be. Batu ba méditer pour basala yo. Poyo zinda. Poyo suka, poyo bunga, nekobisa yo yaya Nzambe, ako chanze mawala, maladi wana, ako chanze malédiction wana, ako chanze malheur wana, pone koma malamu pona yo, au nom de Jésus-Christ. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe wana, bien-aimé, azamanamu bien-aimé, yane kobisa yo, au travers, ya texte oyo, ndeto ke na kat na prière. Bato bakanisaki. Bato bakanisaki. Bazwaki ba décision. Hérode azwaki ba décision à mabe. Pona ko bako détruire. Bana mikie. Mais ezaki ba nyonsande bakufaki. Na zolo bana yo. Yo disease. Maladie nyonso. Oyo kotelema. Eko zwa yote. Yaya pa yo zali. Bana kolobata amen. E pa yo zali. Bana kata kubeta maboko. E pa yo zali. Bana kuba kubeta Nzambe. Oyo apasyo maloba oyo. Ezo esika na motema na yo. Ezo esika na vie na yo. Ezo esika na bana na yo. Dans le nom de Jésus-Christ. Et bien aimé dans le Seigneur. Yaya. Nzambe. Ako chanze. Mabe obadazo medite pona yo. Ako bongo nango. Po ekoma maram. Eh bien aimé dans le Seigneur. Zamba lobiboy. Nakada mukane Jérémie. Jérémie chapitre 20. À partir de 12. Bilobiete Nzamba zoloba. Abi Jérémie. Batu nyonso. Oba zoluka ba salomabe. Batu nyonso. Oba zoluka ba détruire. Batu nyonso. Oba zoluka ba kitisa yo. Batu nyonso. Oba zoluka okufa. Oh bien aimé. Jérémie alobiete. Bakoza la frappe na kat na soni. Soni wane koza la éternellement. Eh bien aimé dans le Seigneur. Oh Nzambe wana yaya. Sala malamu. Malamu ozo sala. Nzamba kofuta yo. Bato bazo sala mabe. Mabe na bango. E kofuta bango. Biro biete. Hérode. Amelite kia sala mabe. Na kati ya mwana Jésus. Mais Nzamba chanze yango. Akimisi Jésus. Oh nazo ebisa yo. Batu nyonso bazuluka ba solo mabe. Na kati na famille na bango. Nzambe yemoka comprendre bango en soin. Nzambe yemoka comprendre bango en contrôle. Parce que birobiete, c'est à moi appartient la vengeance et la rétribution. Eh bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé na gito zonga sikoyo. Na kati na mabonde lui. Oh, au travers ya prière oyo. Au travers ya prière oyo. Zambe. Batu balobaki mabe. Batu bakanisa ki mabe.
pona ntina na yo nayekomisa yo Nzambe azochange yango mabe wana ekoma malamu mpona yo mabe wana ekoma malamu mpona yo. Oh bien-aimé dans le Seigneur, et pas yo ozali tozoke na kati na mois de décembre bien-aimé oyebi te makambo ezolinga kosalema oyebi te makambo ezolinga esalema na kati ya monde badesizio nyonso bakondi bazwi bien-aimé bilobi ete Hérode azaki gouvernement azali na kati na gouvernement bien-aimé azaki politicien mais décision ya zwaki Nzambe aépargnaka toujours oya bango Nzambe aépargnaka toujours ba oya ye nazoyebisa yo oza oya Nzambe Nzambe akoépargne yo mabe nyonso bataza komédite mpona yo Nzambe akoépargne yo. Oh bien-aimé dans le Seigneur et pas yo ozomi maintenant nalingi tokumisa Nzambe nalingi toloba Nzambe merci mpona maloba na yo car la Bible dit na 4 Psaume chapitre 91 verset 1er abi celui qui demeure sous l'arbre de très haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Bien mais toko pambola Nzambe na kati na mokana Psaume 91 alobi ete oh 1000 tombent à mon côté 10 000 à ma droite je ne serai jamais atteint. Crois cette parole. Bien mais crois cette parole car la Bible dit la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Oh bien aimé dans le Seigneur makambo toza kobondela lelo bien aimé okomona yango ekoko kisama na bomo na yo epa yo kozala okopambola moye na Nzambe epa yo kozala okoglorifie moye na Nzambe et bien aimé dans le Seigneur yango epa yo zali totombola kaka mingongo bana kobete Nzambe. I give you glory. I give you honor. I bless your holy name. I thank you for what things that you are doing to my life. I thank you, mighty God, because of your word. Oh, the Bible said, oh, with God, we can do the great things. Oh, bilemetoza kotomola mongogo. Pambola Nzambe, au travers ya maloba, oh ya. Loba Nzambe na pambolio. Pona maloba na yo. Soke bimi eza lokola mbola soke bimi eza lokola neige ekweya kape polisaka mabele pe ekala kopesa ezali fécondité fertilité na kati ya mabele ebotsa mbuma ebotsa nzete ebotsa matiti loba Nzambe na pambolio pona maloba na yo Seigneur na lobi merci makomelo bi ete Nzambe maloba na yo n'est pas comme un marteau pour briser les rocs. Tes paroles, Seigneur Jésus-Christ, n'est pas comme un fer pour brûler, Seigneur Jésus-Christ. Nzambe na bikamwa. Nyana kobako pambola yo Nzambe. Na katia maloba na yo Nzambe. Papa, na tombo yo Nzambe. Poete maloba na yo Nzambe. Papa lobi ete Nzambe. Oh papa, même injuste. Oh, il peut tomber 7 fois. Mais Seigneur, tu es capable de le relever. Seigneur Jésus-Christ. La Bible me dit, Seigneur, on est en train de dire à toi, il dit, Seigneur, même à ta moisson zangi mabota. Même à ta moisson zangi mabota. Zambe opesaka mabota. Même à ta bota 7 enfants. Zambe rabika makolo. Papa zolo ba ete Nzambe. Opesaka bomoy. Nabatu bakufa. Opesaka bomoy. Na bato bakufa Nzambe nazo pambola yo makomelo biate Nzambe na bikamwa papa ne contentez pour vous de ce que vous en avez pour l'amour de l'argent mais contentez-vous de ce que vous en avez. Jésus-Christ en nous, Jésus-Christ en nous. Oh, il a dit je ne vous abandonnerai pas. Nakotika yote nako abandonne yote nako zala na yo butupe moy Nzambe na ekotombola mokoks na biraka Zambe na ela kokuma mera yo Seigneur Zambe na ya koba merci Nzambe na ngai oyo bandaki na biso Nzambe mois de janvier mois de février mois de mars ya un lockdown confinement Nzambe ya ozana biso ya eti le long Nzambe tokomi na mois de novembre Yahweh wow Zambe toki na 4 décembre pona desiga Nzambe papa te na kotombola yo na bola mona yo na kati ya ba bienfait na yo Nzambe na kati ya bomo na biso
Nzambe nazokuma mela yobo kokstabila Nzambe to salini Nzambe pona toka kozala pema na bomo to salini Nzambe. Mais Seigneur, c'est ta grâce. C'est ta grâce, Seigneur Père de gloire. Voilà pourquoi, Seigneur, je tiens à te lever. Je tiens à te lever, mon kokstabiraka. Zambe na tombo liokolo. Ozali Nzambe. Mon côté ake pana yo Nzambe. Azonga kilolenge wana. Nzambe. Nazo pambo na yo. Po etolobi na ngai. Naloba na libota na yo. Mabe oyo bazo medite. Pona kosala libota na yo. Zambe lobi toko chanze yango. Pona ekoma malamu Nzambe. Et pas besoin de méditer malédiction Nzambe. Papa lobi oko bongo na yango. Et comme bénédiction. Et pas besoin de méditer Nzambe. Moto zanga mosala. Papa yozo chanze yango. Pour être moto zo mosala. Nzambe. Obi ete Nzambe. Malheur nyonso baza ko méditer Nzambe. Pona tina pepe na yo Nzambe. Yo lobi etoko chanze yango. Et comme malamu Nzambe na bikamwa. Papa toza kobondela bien pa yo sali bana siko kolobete Nzambe malédiction nyonso makambo nyonso batazo ko méditer pona ngai ya mabe Nzambe bongole yango ekoma malamu loba Nzambe na musala batazo ko méditer be chèque pona ngai Nzambe bongole yango ekoma malamu loba Nzambe environnement bazo sekangai na zanga libala bazo sekangai na zanga fiancé loba Nzambe bongole yango et comme malamu porangai. Joseph alobi, le mal que vous avez médité, que Dieu l'a changé à bien. Bien aimé, bana kolobesko Nzambe. Papa makambo nyoso, yamabe badaza ko méditer porangai. Zabe bongolengo comme malamu parce que Hérode a médité que ça la Jésus mabe. Mais Nzambe a bongola ki yango pona kimisa Jésus na kata Égypte. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Nzambe nakati ya monde otozali nakati ya pays otozali nakati bipai to uta Nzambe epai bakunda motolo na ngai Nzambe yawe nakati ya Afrika ekolo batu nyonso baza komedite Nzambe mabe po na ngai batu nyonso baza komedite Nzambe mabe po na ngai ezala ba manager ezala ba superviseur ezala ba collègue Nzambe eza na kati na famille eza na kati na nzela Nzambe na nguya papa mabe nyonso badazo medite po na ngai Nzambe papa bongola yango kolo yawe ekoma malamu Nzambe papa bongola yango kolo Nzambe ekoma malamu bokokisabilaka yekosenga kaka bobo epana yo Nzambe yawe mabe nyonso kolo oyo batu baza koluka Nzambe yawe pona tina na ngai yaya oza ministre de Dieu yaya oza ministre de Dieu yaya oza mosale na Nzambe bana kolepa na Nzambe mabe baza ko méditer pona yo loba Nzambe chanze yango bongo nango ekoma malamu pona ngai. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia. mabe baza koluka pona bana na yo loba Nzambe bongole yango bien aimé monguna réalité. Ma communauté, il rôde comme un lion rougissant. Il rôde comme un lion rougissant, cherchant qui va dévorer. Et pendant qu'on est un Nzambe, l'oba kakepa yo osali, yoba father. Everything people dire, meditate to do bad thing to me. God to change that in good. God to change that in beautiful. God to change that in nice things. Let you pray Nzambe. Na zobela kaka bo epana yo. Prière sala kabireme. Prière sala kabireme. Mutazangi libala. Na famille me prière pesa kalibala. Mutazangi koteka. Me prière sala ke mutateka. Mutazangi busala. Prière sala ke te soit busala. Prière sala ke fungula bekuke. Moto muka benga yo. Yebiete yaya. Nzambe. Bandaka korban Nzambe. Batu nyonso baza ko méditer mabe Nzambe change yango ekoma malamu na vie na yo na kati ya monde de ténèbres batu nyonso baza ko méditer mabe loba Nzambe na ngai sala ngo malamu na kati na vie na ngai Seigneur Nzambe na ngai papa na ye kolo bobo epa na yo Nzambe ya mabe nyonso kolo oyo batu baza ko méditer pona tina na ngai Nzambe baza ko senga ya parole oyo Nzambe ezobima Nzambe yawe tikete sala Nzambe bolamu kolo
na kati na bomoi na ngai. Nzambe nazobondela Nzambe yawe tikete Nzambe mabe nyonso bato baza komerite yawe pona ntina na ngai. Nzambe tikete kolo yawe ebongwa na Nzambe malamu pe Yesu pola lokumu na yo. Nzambe na nguya papa makomi alobi ete Nzambe papa mokosi na bilaka Seigneur cette parole et te suit et cette parole qui vivifie Nzambe tikete Nzambe yawe papa malamu ezongela ngai malamu ezongela foyer na ngai yawe malamu ezongela foyer na ngai au nom de Jésus-Christ. Oh Nzambe la bikamu alléluia Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé bakomi alobi ete bamange bana kolanda étoile bana kolanda étoile nazo biso bien aimé ozana étoile kati na yo étoile na yo lemsu oza étoile ya mbongo osimba kambongo facilement. Étoile na yo lemsusu osimba ka facilement. Étoile na yo lemsusu obondela pona batu. Étoile na yo lemsusu ezwa ka ba révélation. Étoile na yo loba Nzambe na ngai soki étoile na ngai ezalaki bongo brisé ezalaki bongo ya kozinda ezalaki kofonctionner sous tellement Nzambe activer encore étoile na ngai engenga lisusu loba Nzambe activer étoile na ngai engenga lisusu na kati na famille na ngai étoile na ngai engenga na kati na tonga étoile na ngai engenga epanga na kosa étoile na ngai engenga loba Nzambe étoile na ngai engenga. Prions au nom de Jésus-Christ. Nzambe nazakola boba epa na yo Nzambe na ngai papa tikete Nzambe étoile na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai père Nzambe bana kongenga kolo. Oh Nzambe nazolela kaka bobele epai na yo na famille na ngai étoile Nzambe engenga kolo na kati na musala na kati na nzela epai nga na kosala Nzambe batu yaye bakomona étoile na yo kati na bomoi na ngai Nzambe bato bakomona étoile na yo kati na bomoi na ngai papa nazolela kaka bobo epa na yo yawe tikete Nzambe active étoile na yo kati na bomoi na ngai Nzambe active étoile na yo kati na bomoi na ngai. Oh Nzambe na nguya papa nazolela kaka bobo epa na yo Nzambe yawe active Nzambe étoile na yo kati na bomoi na ngai. Mokosi na bilaka Nzambe nazolela kaka bo epa na yo Nzambe papa banako bako active Nzambe étoile na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai étoile na yo Nzambe na kati ya famille na ngai étoile na yo Nzambe na kati ya foyer na ngai étoile na yo Nzambe na kati ya bana na ngai Nzambe yawe étoile na yo Nzambe banako bako nganga kolo na kati ya bomoi na ngai esala ngai référence pona bato ebele esala nga référence pona mabote ebele esala nga référence pona libota no bokosa bilaka. Oh Nzambe na bikamwa pe nazolela kaka boye pale yo Nzambe yawe tikete Nzambe yolekala ko bakomonisama. Alléluia Seigneur Jésus-Christ alléluia. Et bien dans le Seigneur makomi alobi ete ezaki na mokolo moko Noé amelaki alangwaki masanga metango oh mwana na ye kotale kombo na esham kama tali ye amoni bolumbu ya papa abimisi wala libanda biro biete Noé alakelaki kama be abikabana na yokana ndeba kozala modi abibana na yokana babosala modi bien aimé dans le Seigneur biro biete kana ezaki modi kana ezaki na malédiction mais bien aimé yoka sikoyo na kati ya foi kaka kondimande biko détruire o ezali malédiction mokolo moko biro biete na mukana Matthieu chapitre 8 ezalaki na mwasi moko boy Bible ete mwasi azaki femme ya Cananéen aye pa Jésus aliko bisa Jésus nazala besoin obikisa mwana na ngai azala position maladie mais oyo azaliki asa déjà malédiction asa déjà na malédiction ya origine depuis Noé alakira bango mabe Jésus pa yebisie biloko ya bana batinda kinga epai oh ya bana babunga bana Israël abi biloko ya bana bapesa kango te pa ya bambua parce que moi si wana azaki na origine ya malédiction. Oh Bible biete kondima moi si oyo
Aïbisi Jésus. Abi Jésus, même à tabamboua. Baliaka taba miete kwa kana mesa. Nazana besu ya mingite. Mais pesanga kaka taba miete wana. Jésus a talabi, oh moi si. Nana tirel komona. Montazana kondi ma boyete. Bien mais ce qui n'a malédiction origine. Mais on travaille à condamner naye et détruire malédiction naye. Jésus, abikisi moi si moi naye. Bien mais origine na yo yaya. Les musu na famille boba la kate. Yaya les musu origine na yo yaya. Ba papa ndiye mtu basala mabe ye pa na yo mwana. Bien mais origine na yo yaya. Les musu makamunyo esoke maramte. Parce que origine les musu ba papa ba koko. Batambola ki mabe, mais yo de supposons souffrir. Mais kondimana yo, et que ça a été le lot, miracle s'opérer katina yo. Car la Bible nous dit, dans Marc chapitre 16, à partir de 15 à 16, la Bible nous dit, voici le signe. En d'autres termes, voici le miracle. Pour yo mon signe, elanda yo. Voici les signes, voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont crié à mon nom. Yandima kaka, le banzambe lelo, eloko nyonso, oye telema ki na famille nangai, eloko nyonso, soki na famille, batu babala kate, soki na famille, et même à divorce, soki na famille, batu basala kate, soki na famille, batu basala na position malamuti ya stabilité. Le banzambe lelo nazo kata yango, le lengo kata ki epai, yan femme aussi, fana mekanane. Alors bien nzambe, bambua pe bazaka na besoin ba miete, malgré ce qu'il y a la malédiction, abi ya nzambe, salanga bolambo, bien aimé. Pour bien to sobo de pas ensemble, le ensemble. Nena kondime pa na yo. Origine en famille, les musu a divorce ça les makamingi. Origine en famille, les musu a barakate. Origine en famille, source mokoboy. Les musu a kufa la maladie mokoboy. Le ensemble le longa na boy encore. Bien mais ce qu'on refuse encore, Dieu aussi va refuser dans ta vie. Yango tozole la lelo. Zambe abalola. A changé makambo bato asakaniseki mabe pona yo zamba bongo lango koma malamu pona yo yaya tozo bongo be zambe na ngai origine moko ya famille oye sala kama be origine moko ya famille lo banzambe na ngai changé ngai kolo changé ngai kolo pamba tembo kolo wana David a dit, je ne mourrai pas, je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Abia kokufate, na kosa na bomoy, ba pena contact la moyen ensemble. Et pas yo sali bien dans le Seigneur. Le lo ezamo kolona yo. Zala katsina kondima, bien aimé. Kondime sala ka de des choses. Bien aimé, kondima. Oh, lobaka ke lo komboko. Et le connaît koko qui s'amène à katina pomona yo. Bien me yoka. Et ça na mokolo moko. Na vana bima na tongo. Na bisi nzambe. Na zobima. Mais na zana bosenga nzambe. Mokolo lelo makama mala me komerangai. Bien me na lobaki kaka. Tango na bimi. Bien me baliga balongolanga musala mokolo wana. Mais ba manager ba yoki ma pona ngai. Pona ni na lobaki nzambe lokumo mala me samberangai. Bien aimé la zone là. Oh, bien aimé, ton zone n'est pas ensemble. Le ensemble, chancé. Origine mokoboy. Et ce qui a ma belle famille n'angai. Oh, il ne quoi affecter biso. Le bakae katana. Na combo de ce messie. Après le nom de Jésus, ça de l'eau, ya zambe. Na zone la kaka boba et parayon zambe. Papa, na kata ba famille zambe. Et zana kanda ba divorce. Pona nini zambe. Et zana ba tumokoboy zambe. Balekaki na koba kotambola mabe mais nzambe ya kati na bana ezana baboti moko boye nzambe batambolaki mabe eye ya kati na bana nzambe bana baza kolela bana baza ko souffrir mais nzambe oh moi suis ya nzambe albi Jésus bikisa mwana na ngai malgré Jésus yebisiye biloko bana bapesa ko ba mboite mais moi suis wana insistaki kondimana ya nzambe. Elle qui ne connaît pas qui s'en mouana na ye. Malgré ça qui n'a malédiction origine ya Noé. Nzambe. Papa nga pe na ye kolo. Et là comme moko boy nzambe.
eza kotelema nzambe yawe mpo na ntina nzambe na famille na ngai yawe ya divorce na famille na ngai ya moyibi ya famille na ngai ya instabilité ya famille na ngai nzambe na bikamwa papa naza kosenga kolo singa wana ekata na kolo nzambe bao babalaka te babala au nom de Jésus-Christ bao babotaka te babota au nom de Jésus-Christ oh nzambe na bikamwa o basalaka te nzambe basala au nom de Jésus-Christ Seigneur Jésus-Christ papa nazolela kaka boye pana yo makomelo bien te quiconque invoquera le nom de Jésus il sera sauvé yango te nzambe nazolela kaka nzambe yawe tikete yawe tobika kolo oh nzambe Yesu pona lokumu na yo dans le nom de Jésus-Christ alléluia bien-aimé dans le Seigneur makomi zolo banangai mokolo moko Jésus ayebisi ba disciple tokatisa na ngambo mosusu tango bazokatisa na ngambo mosusu Jésus alali bilobi ete y avait de la tempête ezaki na mupepe oye ningisaki bango oye ningisaki bato bilobi ete mai ebali kokota na kati na bato ezosala eke bato ezinda bien-aimé dans le Seigneur mupepe ezoningisa yo mupepe ezoningisa finance na yo bien-aimé mupepe ezoningisa voix même ministère na yo bien-aimé mupepe ezoningisa voix même libala na yo ma ezokota ezoninga ezingisa libala na yo oh biolobi ete mokolo wana Jésus alobi ete vent stop bien-aimé alobi vent stop abi tempête telema bien-aimé na kati ya vi na yo le musu maladi moko ezoyila yo ezali tempête le musu osimi mbongo nzela moko ekendaka ezomona te eza tempête le mususu osimbi boye osimbi bozwi osimbi lizemi me zemi ebimi eza tempête le mususu omoni makambo malamu ekomeli yo me olingi osima yango ekimi eza tempête me lelo oyebisa nzambe loba nzambe Jésus n'est que la moussayo. Jésus a tellement sa tempête. A tellement sa besoin de marcher dans la montagne de la vie. Oh, bien-aimé, prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia, ensemble. Nazole la kakabo e pana yo ensemble nanga. Yawe tempête nyoso kolo. Yawe telemi ensemble. Na kati ya vie nanga. Ensemble. Tempête nyoso ensemble. Oye telemi na kati ne tonga na yo. Sambe nanguya. Papa ezala apaisé. Au nom de Jésus-Christ, Yahweh ezala apaisé. Au nom de Jésus-Christ, nzambe na bikamwa papa. Na zone la kaka bo epana yo nzambe. Tempête nyoso kolo. Oye telemi nzambe. Oye zulunge zingi sabiso père. Nekobete Jésus. L'amour en Jésus. Lève-toi et agis. Jésus, lève-toi et agis. Jésus, lève-toi et agis. Jésus, lève-toi et agis. Oh Jésus, tango yo telemaka. Oh ya solo. Moto dila koko telema liboso na yo. Tango yo telemaka nzambe. Jésus telema. Oh Jésus, lève-toi et agis. Jésus, lève-toi et agis. Na boma ngai. Lève-toi et agis. Na foyer ngai. Lève-toi et agis. Jésus, lève-toi et agis. Na katia ministère. Lève-toi et agis. Na katia musala. Lève-toi et agis. Na katia kovanga bisuna boko papa. Lève-toi et agis. Jésus. Na sakola boba epana yo. Jésus. Lève-toi et agis. Na katia bomo na biso. Jésus. Lève-toi et agis. Oh, nsambela bikamwa. Papa na sakola kaka boba epana yo. Parce que vous moko bilaka. Oh, nzambe na ngai. Lève-toi et agis. Na kombo resu Messia. Ozali nsambela bazambe. Alléluia Seigneur Jésus-Christ. Alléluia Père de Gomo Koksnabilaka. Alléluia Père de gloire. Bien-aimé dans le Seigneur. Nalingi tout le monde est là pour la tine là bas couple. Naïbi ke yo et pas yo sali. Bon Dieu là pour la libala na yo. Et pas yo sali. Oza mwasi. Bon Dieu là pour la molonga na yo. Oza mobali. Bon Dieu là pour la molonga na yo. Loba nzambe. Oh, parce que nzambe azala bosenga. Mariage ezala solide. Mais monguna satana asoluka détruire o ezali ba foyer. Soko zali mwana loba nzambe
Oh, nazala bosenga na yo. Bien me yoka siko. Okobondela kaka boy. Loba nzambe, nazala bosenga oriente ngai. Nina koko sala pona molonga na ngai. Pona tungisa mana esengo. Loba nzambe oriente ngai. Nina koko sala pona molonga na ngai. Pona tungisa mana esengo. Soko zali mwana. Loba nzambe, nina koko sala pona papa na ngai. Pona ban papa na ngai. Nina koko sala pona nazala pona bazala esengo. Soko zali yaya. Loba yaya. Zambe na zobondela. Nina koko sala pona baleki na ngai. Toba ya na ngai. Baza na esengo. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Zambe, na zole la kaka bobele pana yo. Yawe sala ngangolo. Yawe tambu isangai. Zambe tali sangai. Oh, Nzambe oriente ngai. Parce que ozala bosenga ete mariage eza solide Nzambe. Mais monguna za kote le Nzambe. Pona koba kote tu ko déstabiliser. Mene ko senga bobele pana yo. Papa sala ngangolo. Yawe papa nina koko sala Nzambe. Pona molonga na ngai Nzambe. Azala Nzambe na esengo. Nina koko sala Nzambe. Pona molonga na ngai Nzambe. Papa atongisa mana kimia na motema na ye. Nzambe na bikamwa. Na zone la kaka bole para yo. Yawe nina koko sala Nzambe. Nzambe na ngai. Po ete Nzambe na nguya papa. Yawe molonga na ngai Nzambe. Yawe azana kat na kimia Nzambe. Na zone la kaka bole pana yo Nzambe. Yawe nina koko sala Nzambe. Père de gloire. Po ete molonga na ngai Nzambe. Azana kat na kimia Nzambe. Nzambe. Yesu pola lokumu na yo. Papa. Nina koko sala pona bana na ngai. Pona bazana kat na kimia. Na esengo na mitema na bango. God, what I can do for my children, God. So they can be, God, in happiness, God. Joy in the heart, God. Oh, God, show me, God, me, God. What I can do, Nzambe. Pona tina na bana na ngai. Nzambe. Papa la sa kosenga kolo. Yawe nina koko sala Nzambe. Yesu pole tonga na yo. Po ete pepe na yo Nzambe. Bazala beni. Batoni samakate sengo Nzambe. Yawe naza kola bobe para yo. Nina koko sala Nzambe. Yawe yakota mbu isanga boko stabila kape. Nzambe nangu ya papa. Na zone la kaka bobe epana yo Nzambe. Yawe tikete Nzambe. Yone karakoba kota mbu isangai. Yesu pola lokumu na yo. Dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Bienvenue dans le Seigneur. Ma communauté de Jean chapitre 6, verset 63. Ma communauté a été cette parole est esprit et qui vivifie. Maloba na Nzambe, nde yango ezali molimo, pe au travers ya molimo, nde yango ezako pesa bomoi. Bien-aimé, nalingi tona kwa suko maintenant. Loba Nzambe atia maloba kati na bibebu na yo. Maloba oyo kopesa guérison na kati na bombo ya batu. Loba Nzambe atia maloba kati na yo. Maloba oyo kotongisa na kati na kondima. Loba Nzambe atia maloba kati na yo. Maloba oyo kopesa vie. Loba Nzambe atia maloba kati na yo. Epai makamnenge ko kufe pesa subomo. Loba Nzambe atia maloba kati na yo. Oyo ko réconforter mitema na batu. Loba Nzambe atia maloba kati na yo. Tangu yo kolobe pesa consolation na mitema na batu. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Nzambe naza kobela kaka bobo epana yo Nzambe. Yawe tia maloba kati na bebe mu na ngai. Maloba oyo kopesa Nzambe. Vie, guérison na baoba bela tango molayi. Oh Nzambe na bikamwa. Tia maloba kati na ngai Nzambe. Oye ko gumate kondima na kati na peuple na yo. Ah Nzambe, tia maloba kati na ngai Nzambe. Maloba oyo Nzambe e comme ma consolation Nzambe. Papa tia maloba kati na ngai Nzambe. E pa ba bazala dépression. E pa ba bazala kana stress Nzambe. Ngana bereli kaka bobo e pa na yo. Nzambe tia maloba kolo na kati na ngai Nzambe. Pour être Père de gloire Nzambe. Aime ma consolation. Aime ma réconfortation. Aime ma bolamu na kati na batu moko boye Nzambe. Ela kisanzela batu moko boye Nzambe. Papa tikete Nzambe. O tiema la kati na ngai. O kopesa sagesse na kati na batu Nzambe. Nzambe tiema la kati na ngai. O kozala parole de connaissance.
Zambe pona peuple no moko stabilaka. Zambe nazole la kaka bo epana nzambe na ngai. Papa tikete nzambe. Yoleka papa nakoba kotia nzambe. Maloba kati na ngai nzambe. Maloba ko sala batu malamu nzambe. Maloba ya sagesse ekolo. Maloba la bombo nzambe. Oye ko kangola batu nzambe. Oye ko délivrer peuple na yo. Nzambe tia maloba nzambe. Na kati ya bombo na ngai nzambe. Eh Seigneur Jésus-Christ. Parce que c'est le mot kokstabila papa. Nzambe nani akokanye na yo. Nzambe nani asaka lokolo moko kokstabila ka. Mosusa zate zalikaka yo Père de gloire. Oh Nzambe na nguya Père. Dans le nom de Jésus-Christ, alléluia. Nzambe, Nzambe, oh kumba mape sanjolama. Bien-aimé dans le Seigneur. Et pas ito zwami. Nalingi sukona sa la prière pour natina na yo. Batna kondima et pas yo zali lobakaka amen. Enkorba ete Nzambe akokisela yo. Lolenge oyo yoki na katina prière. Nabani kobondi la sikoyo. Nzambe Joseph alobi bandekone ba medita ki ba sale mabe. Mais Nzambe o chanze mabe wana ekomi malamu. Papa peuple na yo Nzambe batiki misala, batiki kolamba, batiki nyonso Nzambe pour ne toza la connexion na kata moma oyo Nzambe. Papa partout dans le monde entier bipaye bazali na yebite Nzambe. Mais on permet Nzambe toza la connexion oyo Nzambe. Papa batu nyonso bakanisaki mabe pona bango. Batu nyonso bamelizaki mabe pona bango. Eza na famille, eza na kata ba manager, eza na kata ba superviseur, eza na ba camarade, eza na ba collègue Nzambe. Chanze mabe wana Nzambe ekoma malamu na bango na kombo de ce Messia. Papa prière epesaka sagesse. Sagesse epesama na bango. Yawe prière epesaka fiançailles. Fiancé epesama na bango. Prière epesaka musala. Musala epesama na bango. Prière Nzambe pesaka stabilité. Stabilité pesama na bango na kombo de ce Messia. Père de kombo kokstabilaka. Nzambe prière Nzambe epesama bota. Nzambe na bikamwa papa. Baloba lisusu lokola analobaki. Oh Nzambe azala mokiki ya kopesa ta mwasi komba cet enfant. Nzambe papa tikete Nzambe opesa libala. Car la Bible nous dit mokolo wana Adam tanga la mouki a dit, hey, voici, oh, cette fois-ci, chair de ma chair, os de mes os, on l'appellera femme. Zambetike te kolo koki sera bango, na comme le Messie. Batoazo ko méditer ma be pona bango, mais Nzambe chanze ma be wana, et comme malamu, na vi na bango, na comme le Messie, Père de gloire. Papa, loboko na yo Nzambe, eza na kat na pepe na yo. Yawe tikete Nzambe, mokolelo Nzambe, yawe malobano eza kaka logosite, mais eza na révélation, eza na rema. Et après rema Nzambe, eza na manifestation na kat ya pepe na yo. Yawe tikete Nzambe, manifestation na yo Nzambe, na kat ya pepe na yo, na kombo de ce Messia. Et pas nyonso bato bazombi kolo, tikete Nzambe, papa osala bango malamu papa. Nzambe otekalaka jamais ko décevoir Abraham. Nzambe ko décevoir peuple oyote. Nzambe ko décevoir peuple oyote Nzambe. Na moment oyo Nzambe oh bazwi temps yawe kozala kat na ligne Nzambe. Ya na yebi bango te. Mais Nzambe la bikamwa yo yebi bango sala bango bolamu pe. Étoile na bango engenga kolo. Nzambe mabe nyonso azala koma ipona bango change koma malamu. Nzela nyonso oyo bato alinga basala bango mabe. Nzambe longola bango na banzela wana Père pona lokumu na yo. Mabota na bango ezala béni. Bafoye na bango ezala béni. Na komo ce Messia. Ya etozo kota Nzambe. Décembre
avec action de grâce na yo Nzambe. Père Nzambe, tokosi sa décembre, na action de grâce na yo mokos na bilaka, que ton nom soit glorifié. Papa kanisa moto moko Nzambe, santé nzambe malamu te Nzambe. Na momo yo Nzambe osale bona mokolo. Nzambe, papa po ete kolo. Ezana batu musu babondela pona biso yawe. Le bazana bomo ete bakufa. Mais le loto zoko salo Nzambe la bikamwa. Ngapele ko senga susu Nzambe. Sala golo. Na bo bazam na situation moko critique Nzambe. Yawe ba glorifier kombo na yo. Na komo su Messia. Ya to banaki na yo lokola Alpha. Ya to demerino lokola Emmanuel. Benzame de skri lokola Omega. Tikite grâce na yo. Et umena kat na biso. Boutou ale lo Nzambe. Et sima mabole pana yo. Mokolobi Nzambe. Et sima mabole pana yo. Grâce nos faveurs na yo. Et accompagné biso. Na komo su Messia. Bang solo kola monokom tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Yara tokomina suka. Nakatsa tema lelo. Eza diako interprète quelque chose. Makambo badozo mérité basalo mabe Nzambe a changé avec comme malam pona yo. Nzambe a changé. Makam nyuso badozo mérité mabe pona me e comme malam pona yo. Oh glorifié comme bon Nzambe. Bien mais dans le Seigneur, chaque jeudi on est ensemble. Chaque jeudi on est ensemble. Luka biso jeudi pona to komisa so comme Nzambe na kat na prière. Alors, tout le monde est sur la carte na dimanche. Vraiment Nzambe a concept sur malam pour la lokomunaye. Alors bien mais dans le Seigneur, ma benyonso oh badozo meri pour basala yo. Nzambe azo changer yango ezo koma malam na vie na yo. Yaya na zolo bakaka ezali thème moko prophétique pour la vie na yo. Joseph Alobiette, le mal que vous avez médité à me faire, Dieu l'a changé en bien. Ma benyonso badozo kanisa basala pour na yo. Oye ko simba te, oye ko umela boye. Famille ba méditer, ba kanisi. Héros da kanisi pour na Jésus. Mais Nzambe a changé ango a bien. Nzambe a changé. Makamnyonso mabe, na vie de koma ya bien na comme na Jésus Christ. Et comme anormal na comme ce Messie. Nzambe pesa yo dans nos précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien partager message oyo. Yoka yango. Et ça, les pambole pour natina yo. Tika Nzambe apambola bino. Toko minasuka. Wana amen. Bye bye from now.